Merci Baimboka. Ba oyenya sotu bazola na mona mboka Cédric na pesi bino nyoso mbote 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 mbote. Bonsoir, bonjour, ça dépend na ba ernini et koko mela moko na moko. Na biete ba congolais ba vandi mingi po na koyoka mona mboka Cédric. Nanzela ya etandoike expression 26. Na kosenga na bino bo partager bo like bo aimé ekozala kitoko mingi lelo émission eza show makasi et puis ba mbodi eza ma sécurité parce que na yebisaka bino à tout temps notre nation est en danger. Et nation eza na danger ndenge nini? Badongolo misu bakoko kakotika RDCT. Parce que Congo na biso eza pays. Oyo même na Bible et comment RDC Congo. Oyo même ba prophète ebele na Bible. Ba lobele la po na Congo. Les londe toko découvri batu oyo bazobo ma Congo. Na yebi sakabino a tout temps to yamba biyamba yamba. Parce que plein ya communauté internationale ezala kinini. Le kola bayaki ko découvri que Congo eza pays moko. Eza na tous les matières premières et stratégiques. Ne omona ki basala ki ke Congo eza la réserve ya monde. Et ko ki ko za la réserve pa mbate. Il faut bangope communauté internationale ba ya ko siéger na Congo. Ba banda pe ko kotier Congo. Babanda ko dirige Congo. Ne omoni bazwa RDC. Batia biso pays réserve. Bango babonga. Bamboka na bango ezala développer. Mais Congo na biso ezala toujours misère. Congo na biso ezala toujours misère. Lelo toko solo la makambo nini Conseil de sécurité Union européenne. Wayo balobi nini po na Congo. Et Paul Kagame alobi nini. Et puis démission ya gouverneur ya Sud Kivu na Bukavu. Mwa na mboka le professeur Jean-Jacques Pirous Sadik démissionné. Banani ba poussé na démission. Na senga na bino bokoto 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 bokoto. Ba partager émission bo like bo aimé eza show. Mais na yebi ba mbodi na obeta. Boko suka wana te. Boko mi pe ko fute la biso ba krimine. Baba na pe ko sasine biso moko na moko. Nenye na zo solo la nabino moko na biso. President Trésor. Que son âme repose en paix. Babe tiye 3 balles. Pona nini azolo bakaka verite ya mboka. Banya mulenge. Banilyotik. Oyo mama na bango, koko na bango. Akenda Israel kosala kindumba retombe nango eya kokwe la RDC. Masumu na bango. Elongwe Israel. Babengani bango
c'est masse hybridée. Banilioti qui baye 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 kokote la biso na Congo. Congo est comme un problème sérieux. Posa na bango ba kabola Congo. Ce que zolo ba vérité, ba juyo, ba betio, ba tindelio, ba criminel, ba bomio. Mon amoka trésor, ba betie masasi. Aza ya kokufa. Aza na morgue. Samedi veille mortuelle, lundi toke gotika na cimetière. Nana sali makambo. Tazo kufela nini, mboko ya biso. Tolo bate, makambo aboye. Bana Bukavu baleli. Bana nini gouverne ya boye, a démissionné. Tozo bandande wana. Tazo mona ville ya Bukavu. Lelo na ko panzanteke. Longola mwana mukia soke za pembeni na yo a deranje yote. Nazo panzanteke. Na ebi bo lukanga. Na ebi bo lukanga. Menga na ebi sakabino tu a tout temps. Soki ozo sala mabe na Kongote. Na kolanda yote, na gozape na tina na yote, na kobete la oma buku. Me so kyo simbi Kongo, ngay na yo, woko kuta na na President Cedric, na triomfa. L'homme di moma. Gonye kokipo na kolobele la mboka na biso. Demisyon ya mwa na mboka le professeur Jean-Jacques. Pirou Sadik et créer trouble na niveau à Bukavu. Ah na koti na mbodi. Mwana mboka Cedric a koti na mbodi. Ba kongole nyoso. Wa bo ali banda ya mboka. Kongo na biso balinga kate mutasa la musala kitoko. Kongo na biso balinga kate mutasa la musala kitoko. Ce qui est ça, la moussala qui toko, baye batele melio. Ba luka moye ba destabilize yo. Komwe ti kalaka aboye. Ba tato yo ba ko change te. Nzambe. Tozana trois personnes. Wao bazo tia Bukavu trouble. Wao bazo tia Sud Kivu na trouble. Ana zo bisabino na mita oyo na o plateau. Ya fiz. Ya minemwe. Bitumba ya masekite kuna. Ngai na koloba. Ambode bandi. Ozala nani. Naebina parmi les trois personnes yona, ba grande personnalité, yambo kanabiso, ba anakati. Parmi les trois personnes yona, ba grande personnalité, yambo kanabiso, ba zanakati. Ba neko bokoto, bo partage, bo aime, bo like, émission nabiso. Trois personnes. Moutali Bosoto Obanda. Ah, on a koti siko da maman na dikambo. Bato a bazo tia trouble na niveau ya Bukavu. Trois personnes. Mokonja Mboka Fati Beto. Soki. Otangi na Ezekiel. 28. Verset 13. Naebi ba pasteur ba olanda ngai ba ebi eloko na oloba. Nzambe a créé ange Lucifer. Ange de la lumière.
Ange le plus beau de tous les anges, Satan. Ba créer Satan à tous les matières premières. Oye zana RDC, oye communauté internationale. Aoué la. Soye bagate. Tanga yango komona or, pyrochlore, diamant, corbat, cordant. Nyoso oyo basala sata fabrication wana eza na Congo. Même ukolo sata simba katron a simba divinité ya bonzambe. Nzambe okela e mawate. Abeta e chikoti. Sata kwa inase. Ake kofa na precisement na États-Unis d'Amérique. Ne zo yo ka États-Unis d'Amérique. Ndenge azo dirige monde. Ezande Satan. Eza Satan. Tango Satan simba katrone. Asimbi divinité ya bonzambe. Nzamba yokela e mawate abetaye Satan kweya. Trois personnes. Moto ya liboso. Liboso tala ndenge bo talanga tala ndenge bo banga bato basalike Jean-Jacques a démissionné muto liboso monsieur Kantitima eyokani monsieur Kantitima qui est monsieur Kantitima. Ancien rebelle, il y a RCD Goma. Alors, on a RCD Goma, a changé de position, a rien à peu perdre. Alors, on a peu perdre, le col a peu perdre, pouvoir est Sili. Alors, on a peu perdre, a rien allié, il y a AFDC, il y a Bachi. Yenne mutoza la base. Y a démission, y a monsieur Jean-Jacques, le professeur. Deuxième personne, Tane Botalanga. Monsieur Vita Kamere. Qui est monsieur Vita Kamere? Président de l'Assemblée nationale, y a République démocratique du Congo. À l'époque, tant que tu as un dépôt de candidat, président Vita Kamere a dit que ceux qui ont perdu le pré-choix et le contrôle, il y a Sidi Kiv a créé des troubles. Et puis, mon toit a dit que a dirigé. Il y a un qui s'est mis. Troisième personne, Bachi Lukwebo. Qui est Bachi Lukwebo? Président ya AFDC. Deuxième vice-président ya Sénat. Ya République démocratique du Congo. Oto bengi chambre. Oto. Naebi bo lukanga. Si koto ebi sa peuple congolais batatoyou. Batata yo misa tounde bato baza à la base. Y a démission. Wa yo bazo tia trouble mounene. Wa yo ba tia trouble mounene. Na katia Sidi Kiv. Le gouverneur a démissionné. Ba manipule ki banane. Ba manipule. Parti cher, il y a UDPS, parti au pouvoir, ba manipuler bango. Yeza na batu balati ba drapeau, balati ba polo. Pa na ko tchat ko tambola la ville, ko réclamer démission, il y a monsieur Jean-Jacques. Y compris batu ya AFDC, il y a Badj, batu ya INC, il
ya Vita Kame. Les trois personnes oyo baza ba semi bantu. Origine ya mutua ato umeli. Etika na mitu na biso. Balongoli semi batiki bantu tribu na bango. Tandis que kebiso toza ba bantu. Bango ba semi bantu. Si quoi pour que ba kote la biso bien. Ba fan na bien. Balongoli semi batiki bantu. Énergie politique ya Sid Kiv. Bato ba dirija kayango mingi mingi eza bato semi bantu. Tribu na. Même monsieur, monsieur là, le professeur Jean-Jacques Pirusi Sadik, aza originaire ya semi bantu, mais ataza semi bantu, mais abana ki pe ko travailler conformément na vision ya mokonzi ya mboka. Lokola kamere ayebisaka biso ke soki a perdre pechoir. Et contrôle ya Sid Kiv a ko créer trouble denga na zoe bisamo kondambo kasikoyo na minembwe trouble za na au plateau ya Fizi trouble za na na sali trouble wana c'est Vitar Kamere ya ngonde bomoni na niveau ya rentrée parlementaire le 15 Kamera bombardé. A bombardé nini. Alobi boye. Tozwa ba wazalendo. Balongwa ba réserviste. Ba docteur bango ba koma na loi oyo ba créer loi. Ba intégrer ba wazalendo ba kota mbala moko na FRDC. Tala pla ya mabe oyo elingi ebima sikoyo na niveau ya ensemble national po na ba wazalendo. Yango ne tokote le mela yango tina suka. E na yebi sakabino a tout temps. Na za président ya parlement. Ya mounene, base triomphale. So ki bo meki kokoti sa wazalendo, ba dependre na FRDC, to kwan sekle parlement na bino. Ba ben yango palais du peuple. To kwan sekle bino. Bino ba député, ba ayo ba kovote loi wana initié par. Vite Kamere, toko kuta nana bino. Na averti bino. Pena yebisi bino. Si tu bino ba depite. Bo ke ibo sale la pepe. Bino bo lingi bo kota na ba magui. Toza na arme moko sophistiqué. Oye le ki meme satade. Arme nucléaire. Koutwe kosa. Oye communauté internationale. Azobanga. Communauté internationale. Azobanga. Arme le plus sophistiqué. C'est le wazalendo. Mais yo vani na distraction. Lo bi ozoba wazalendo. O tchabango na loi. O programme loi. Bakota na FRDC. Parce que ceux qui m'a sanctionné, FRDC, c'est le fait. Wazalendo pe c'est le fait. Tala makanisia mabe. Tala makanisia mabe. Et tandis que, batye biso premier trêve. Wazalendo azawana aboya. Yepe koutou trêve ezate parce que yaza pepe. Yope mouto landanga ouza. Wazalendo, parce que le président de la République, aza premier citoyen, aza premier wazalendo. Le jour Mokondamboka, a kolongwa wazalendo, le jour Bino Bokomona a déclaré guerre. Avant ici les deux chambres.
Tobunda, mokonda mboka longoli veste, ajwi teni militaire, obozo ka teni nzakomba, tash tash. Bien béré. Commandant suprême. Siko alati yango asaleli sikoyo kombo wana. Wana longwe wazalendo akomi soda. Osakani mbuma na nzoto. Mais nata oyo. We mokonza mboka deklare nano guerre te. Aza premier wazalendo. Kote wazalendo ebimela yo yebi. Yango wana pla wana bisoto kotika la jamais kondi melabino. Yako zaba wazalendo bo integre bango. Lwa bo tkreye, lwa moko bwe, yako salake ba wazalendo ba bujete. Soki balingi ba buje bwe, keba lwa eza. Ba kota na mboka ba bo mabiso, ba rekipere ba mboka. Paske lwa eza, ba wazalendo bo integre bango na kati ya force armée. Opla mabe ya kindoki. Bino batato botonda kate. Bozela. Mokonza moka ba pero bana ba je mabe. Situ bacho. Bacho. Abana kina mobutu. Epoke ya mobutu. Babenga kaya mobutiste. Nza mekuto a changea 3 fois. Na trinite ya bonzambe. A se manifester na 3 fois. Babenge Dieu le Père. Dieu le Fils. Dieu le Saint-Esprit. So boy écriture Ezali. Président Cédric Yosa na pasteur hein. Na na pasteur te, mais politique est dans la Bible. Yo posa pasteur contredit nga to okuta na yo kaka. Benganga. La mère se manifeste dans 3 trinités. La première trinité, Dieu le Père, a se manifesté à Sali Moussala Kokela. Dieu le Fils, a se manifesté à Yena Mokili. Pour n'a go siko langana yo. Dieu le Saint-Esprit, tangwa zongi, a tinde libiso, tozana ye siko yo. Ndenge na olo bana plateau, naza protégé. Par lui-même. Betan a bilo kokobek. Men zambazali. Men batatoyo. Bahach. Kamere. Kantiti maoyo. Ba se transforme. Kole kanzambe. Bacho babenye mobutiste. Bach. Asalina mobutu. Babengi bango mobutiste. Ba chalemba pouvoir ete, atikate, ademissionate. Ti mobutu akimi, ba chatikali. Les mêmes personnes. Kabila le père. Kabila le père. Différence na bango mbaleza. Oye moutou mounene, no amandefu. Baacha sali na Kabila wa mutu munene. Boli misanga soki na lobi bo eza différence entre les deux Kabila. Parce que yepe mutasala pe mama na confusion ya kondima ke yes a o Kabila fisho mwana na ye. Njokande abota na ye bana na ye ba Ibrahim baza. Mais a ken ko adopte Hippolyte Kaname Kazemberere alliance Joseph Kabila abotama na yo abora Jeannette abotamina na manono. Première fois na histoire ya monde basa la démonstration wo abotami ma passa abotami mais o na yo abora o na manono et ça les macabre mais ça les mana Congo époque nini ya Hippolyte Kaname Kazemberere ba histoire boye. Yoye bangote. Bacha sali na Kabila. Le père. Laurent.
Après avoir coté Kamboka lobi la guerre, ça c'est la langue populaire. Bacha komi kabiliste. A démissionné de. A tika pété. Bacha za. Troisième trinité. Bacha kosala na politique na mekazemerere. Alliance Joseph Kabila. Bacha komi kabiliste. Kamutumako a changé ba kombo. Aya na troisième, quatrième trinité. Bacha yko salana Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République actuelle. L'homme du moment et l'homme fort. Kaka motuana babenge lisusu Tshisekediste. Mais talabach. Talé. Dino mokobo talabach. Mais na mutuana nyoso na parcours a sali. A importé RDC nani. RDC gagné nani. Aïbi Congo. Qui mafia na qui mafia et ton ni gauche na droite. Bazui province Mobimba. Batiango otage. Ya bango. Ba semi bantu. Nanini boye batato yo. Matu modele nini batonda ka pouvoir ete. Yango generation oyo. Nazo senga mokonja mboka. Longola nanu batata wana nyoso. Kreye siko generation fachi. Eh. Soki tozala kata ba costa mutamba. Ata 5. Mais moi que j'ai changement. Moi bon mon appena to sala appena tous les bateaux na nyose lumbese bateau bangai pe ba kima mboko yo to sala bango sese kumutie muta ko kima ate. Pona nini boye mboko ya biso e komi ya batu wana kaka bango wana bazwa ka bambongo na biso. Bazo piège biso libanda ya mboka. Na libanda ya mboka bazui de jonker. O batiki bango kuna. Ba jonker wana banani. Toi komona Moïse Nyarugabu. Mama na jonker. Za libanda ya mboka. Deuxième personne Azaria Siruberwa na mita oyo baza na Kigali na Rwanda. Les deux personnes ba sima ba poste ya responsabilité na moka na biso mais ba koko na ye baza bana ya makangu bana ya ndumba wo ba bengana bango na Israël bana ya makangu bana ya ndumba biso toko suka wapi na moko ya biso moko bandeko. Biso do suka Kongo ya ngai Kongo ya yo e komi ya banilotique e komi ya basemi bantu balongoli le mo semi batiki bantu ba ko tia biso panji likolo ba kai na niveau ya Europe o moni Europe aye a signé contrat na Paul Kagame ana koti sikolo. A signé contrat na Paul Kagame. Nani mutuba manager. Ce les deux messieurs. Moïse Nyarugabu et Azaria Siruberwa. Qui était Azaria Siruberwa? Na gouvernement ya 1 plus 4. Azalaka vice-président. Plusieurs fois ministre. Et député national. Aya kosuki sana ministre de décentralisation. Oya kabola Congo, biteni, biteni. Tozalaka na 11 provinces.
Tala, bati po yo, ebongi pe, il faut qu'on lapide bango. Congo est dans la 11 province. Tipo aye na ba kalkine, aye mabe mabe, aye ko kabola, aye ko kabola, aye ko kabola. Congo est comme une 26 province. A tche choli bisomboka. Biteni, biteni. Mais yon veni na distraction. Bazo kabole la ambo, kalokola ba kabola gato. États-Unis, bandez à l'États-Unis. Ceux qui 50 états, 53, 54 états, on a échoué le lot et bâti sa magade. Même moi, quand je suis à Kabola, je suis à Kabola, Azaria Siroubero. Moutou Azara qui cerveau monté. Akeya coopéré dans l'Union européenne. L'Union européenne a quitté le Rwanda. Ba signé un accord. Mais yo ka siko makambo ebimi lobby Union européenne a komi ko luka moyen a destituer mokonzi amboka fati beto mais yo vani na distraction ay wande sika bia zui ba problème mboko eza biso ba congolais e fati aza congolais de père et de mère yo surtout pour parti fati azui tous les minéraux stratégiques nani a ko gérer guichet nani a ko gérer ce membre na ya BRICS. Nani, Chine, avoya na Congo, okotoke pa Chine, afumole la oporta. Mais tandis que l'Union Européenne, ba sali ndenganini, ba signe accord na Rwanda, ke ba zwa ba minere stratégique, oyo zo ka ba minere a 3T. Oyo ko trouve yango, seulement na 3, na 4 territoires. Territoire ya Walikale, territoire ya Rutshuru, territoire ya Masisi, na territoire ya Calais. Stratégie. Ba minerai ya 3T, oye za na réserve mondiale. Oye monde entier, ba oluka yango. Mais l'Union européenne ba se trompe époque. Parce que époque yo toza nango, to komi na époque ya détermination. Oye koya eya na yebi sakabino chaque temps toza pays oyo ba pesa biso chiffre moko magique plus 243 eza mama na code ezo représenter 9 pays voisins oye nyonso bino boyebi toza na 9 pays voisins balingi biso te 9 pays voisins balingi biso te. Ceux qui ont une 2 plus 4, ça y 6, plus 3, yasuka, et ça y 9, plus 243, 9 pays voisins. Toi, préparez bagarre, dans 9 pays voisins. Oh, yo, zo mongla, azamu ninga na yo, azamu ninga te, azamu bomi, azoluka abomi sabio, apie yo, pour que ma pays na bango, ba vanda kitoko. Yango ne moni champion la croix yembang. Pendant qu'on négocie, première fois dans l'histoire du monde, yo signé ba minere na mboka na yo, oya ko tout na ba minere ngo, ozo ngo na mboka baninga, tala kindoki. Yango na Kagame auti ko bomisa homme fort. Homme fort. Le général Sematungu Frédéric. Bino ba Rwandais, ba bazao. Papa le kinabino, papa kulutu nabino, noko nabino, koko nabino, papa nabino, kolegi na yo, botanga na ye na Rwanda, botanga na ye na Kigali, bokota arme mukolo moko, kwa infiltre mboka nabiso mukolo moko, awa ba wazalendo ba bomie, ke son ame repose en désordre. Akufeli na Rwanda te akufi na Congo. Akufeli nini? Ba minere stratégique. Oyo Paul Kagame a signé na Rwanda aya kakozwa kango wapi na Congo. Awa bomisi homme fort na ye. Tango soyo ka un général homme fort akufi. Bongo troupe ba kendaki. Bango nyoso ba wazalendo FRDC. Basali bango sese kumbu cheku. Bango tu, Basili. Ata muta monanite, Kagame aleli.
première fois dans l'histoire ya Rwanda, Kagame alela homme fort, Kagame aleli Frédéric Sematungu. Frédéric Sematungu akufi Kagame aleli général homme fort. Et Kagame aleli akufi na Rwanda te akufi na Congo. Akufeli minere ya yo na yanga yo moto talanga olandanga général akufeli ba minere na yo yango ne na lobi que son âme repose en désordre. Que son âme repose en désordre. Depuis ben siècle carré minier rubaya onyo so bazawa na bazole na kinya Rwanda bazalo ko l'avion et à l'icolo avion piné et bimate que avion est atterri et pilote et bisi bangwa lobi mutunyo sazawa sambela na munoka mboka nao sambela nzambe na yo Rwanda umela gadale la gana na kinya Rwanda ata umeli na Congo soki ka bloqué boy ako bete la o kinya Rwanda ndenge ba ole la kuna mutali sa se joye a ole la na kinya Rwanda tala degre me awanga na koyebisa bino makambo esiri wo nyoso bo mo na union européenne na oloba a de situer mo konjambok tango fachi ba no makaye union européenne na zalaka première fois na histoire ya monde to yokake union européenne a wa de situer président bino bo grimace biso ba de sujet président bongo yona ni Macron ya yona no Macron zoko kanano kuna de ba ni na ba de sujet yo na ba député na ba longola mais a waka na Congo ne bo fungola minoko le menopause politique Joe Biden première fois na histoire ya États-Unis d'Amérique muto asali son ya ba président nyoso yo wana menopause politique bozela. Si on a zoya gunati. Bino kazaka obanga bino. Na 78e conseil de sécurité lobaka na bino clair. Et tango yo Joe Biden o matako lobaka ni Afrique eza na forme ya revolver. Mais gachette nango eza Congo te mais eza la personne de monsieur Tshisekedi. Obosa ni yango. Tshisekedi akai na Chine. Abeti bino mama na mbodi. Alo bino ba États-Unis d'Amé, bino ba Américain. Bolongola maboko na bino na Taiwan. Bino ne bato bo créer trouble na monde. Fatia obanga bino da bo kolia pe mukishite. Parce que Fatia za chiffre 4. Chiffre ya protection. Lelo Fatia bimeli chiffre 4, chiffre ya protection. Na expliquer bino. Fatia beto za 4e président spirituellement. 4e président spirituellement. Et physiquement, Fatih Aza, 5e président. Mais spirituellement, Aza, 4e président. Conformément, même à la loi, Yambo Kanabiso. Conformément, la constitution Nabiso. Ce qui est l'ingénieur expliqué, yo. Ce qui est prête. Komelangai na expliquer yo pona nini Fatih Beto aza 4e président zwa livre ya constitution na biso zwa article 1 ezolo bela balangi okomona 1 première langue nationale kikongo a toza na 4 piliers. Parmi les 4 piliers, pour que Congo ait son fondement, il faut 4 piliers et coca. Mais la communauté internationale a dit que ce qui 4 piliers coquille, c'est que Congo ait son fondement, moyen de se soutenir à la Congo copier et zate. Si c'est comme ça, il faut tout ça la nyonso. Congo 4 piliers et coca. Neti na yango wana, mukolo fati beto azui pouvoir. Andimaka Koufoua.
a changé Njoto. A joué Njoto ya Théophanie. Changement du corps. Na ya ko dirige Mboka. Jésus Koutou. Na croix Abeleli. Eli, Eli, wabasa bakatani. Zambe nanga, lelo bo explika biso mabe, zambe nanga pona nini, okosi, otikinga. Jezi aloba bo ete. Jezi aloba lobi tata, paske, tango batye Jezi na kruwa, zamba kitisi ba ange, ba neutralize mokili. Mokili indi. Jezi abeleli, zambe, tata, ce qui est bon, c'est que nous sommes là. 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 Révélation. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous prestation là. Nous seulement là. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Nous 37 ans de l'île Tito Sali. Ce qui est bon, mi bateau, nyonso. Moussalo, nyonso, to sali. Et qui est caboué. La question que vous mettez à ma voix, vous placez ça. Token article 1. Article 1 de la Constitution Nabiso. Première langue nationale, qui Congo. Et Sengela qui Congo. Et soit président Pé Aliboso. Azoa Abimaki, Abimamu Congo. Pilia Aliboso. Joseph Kasavubu Abimeli Ayoko kokisa le premier langue na national. Deuxième langue nationale Lingala. Na deuxième pilier Esengala kifon nani Mungala ya président Joseph Mobutu Sese Seko Kukungwenzi Wazabanga Abimeli yao. Nde moni awa siko diabwe bandi Muruba zwa pouvoir ete. Ce qui m'a loupé le pouvoir, a connu Tabino le col à Bakayas. Babani Diabo. Troisième pilier. Ah, tu combien? Tu ticadiawa, tu combien? Troisième pilier. Troisième langue nationale, Eza Swahili. Et c'est là qui troisième président, Ayanani Mouswahili. Tomoni Moujaye. Aïe, Koko, qui sa troisième pilier. Diabo et Zakak. Moundele le kola za male. Aya kokisa quatrième langue nationale, Moulouba. Azu Joseph Kabila. Le même Swahili. Aya kosa la continuité. Ya mouze. Ya tikalika. Physiquement. Moundele na spiritualité talike. Pilier oyo. Le kola awa to embrouye na quatrième pilier. Ya Moulouba. Totie Joseph awa na place ya Mouluba. C'est que Congo ekoti na Mbulu yeke. Moye ezo a positionnement ezate. Ba se trompe. Ndamba sala ka makambu na ndenge na ye. Joseph aye asali continuité. Tokomi na quatrième pilier. Oye zo représenté. Les quatre êtres vivants. Les quatre points cardinaux. Joseph, Nani, Félix, Antoine, Tshisekedi, Chilombo, aye na quatrième pilier, aye ko représente quatrième langue, Nani, Chiluba. Ye pe Mouluba ye. A kokisi quatrième pilier. Les quatre fondements koki, Congo et Vandi. Facha lobina mita oyo, tout est compris. Na okende siko na Vatican. Na kendo ko monana. Na ye oyo azo dirige monde. Akota na Vatican. Première fois na histoire ya monde. Na spiritualité. Nyoche salema. E salema kable. Mais na Congo e salema. Tous les présidents ba kendaka na Vatican ba bezaka bag. Mais première fois pape wa Rome atika kitina yena ya papoté ayeko yamba fils de l'homme
derrière ami fils de l'homme. Accompagné. Ami comme ici protocole. Première fois dans l'histoire et la monde. Nenga tomona ki vita kamel. Ami comme ici protocole devant Costa Mutamba. Papa walo ba ou à Rome. Ami comme ici protocole. A diriger. A diriger. Qui t'y a papoté et salema câble. Mais salema. Aïbisé Vandawana. Protocole aïe. Papo salere. A lobi na salere te. Oyonga na omona. Bino bozo mona yangote. Oyonga na omona bino bozo mona yangote. Kolo mokili azao. Wana kokisi passage pe verset biblique ya Esaïe 18 tanga de 1 à 17 à 18 okoyoka mwana mama vandi na kiti ba sololi na papa papa zolenga ao tremble. Papa, Mayele Sili, Fatia Lobi, tout est accompli. Fona kende siko na États-Unis d'Amérique. Pake no bete la 21 coups de canon. Na chambre ya spiritualité, na cimetière ba spiritualité. Ako kisa kanga mokili. Fatia kangi mokili. Bon matabo qui t'a congoué du positionnement. Oye nyo sobino bo mona. Baza ba égyptien oye bino bo mona lelo. Boko mona ka bangoli sousou lobite. Toza na kadensi barnea. Oye melaba na ya Israel. Ma bele fungwama e melaba tu. Chiffre 4. Chiffre à protection. Chiffre 4 bandeko. Chiffre à protection. Nenye ozawa nous a protégé. Bakoko bandimi. Moussale salemi. Bongo siko yo vandi na sentiment. O vando bandako critique fati. Yo yebi moussalo yazo sal. Yo tango vandi na distraction zo critique ye. Mais yazo sala musalat. Communauté internationale bakangami na kleboa. Etienne Tshisekedi que son âme repose en paix. Ayo bisa biso eloko moko. Ceux qui bomoni force étrangère eye bobangate bayende ko sécuriser mboka. De lo fati beto entouré et sécurisé. Comment est-il possible, États-Unis d'Amérique, bazo regretter pour Nanini, Fati a commis mieux sécurisé. Si vous avez mis Tika, pas bon moment, Bandoki. Bako Kobasi, Batelemi, Baye tout en tour, Yako protéger moi Nanabango, première fois histoire et monde, ba initier Moto Kindo Kinamoy, Fati Beto. Maman, Nzemo. Maman Ezemo. Ezemo. Deuxième personne va initier Kindoki. Costa Mutamba. Maman Ezemo. Ah, maman, j'ai dit, t'as dit kota. Les deux personnes, balingi ba baby saye, ba bungi saye nzela, mais akuta ni na zambe. A zongi saye nzela. Maman zongi ayel. Rouge. Alobi Moussala d'abord. Tala kindokia. Costa zo sala Moussala. Kamere. Die donne kamoulet. Babengi mama. Ba keko neutralise ye. Spirituellement. Mama pa keye akoutani nezemo. Ape saka rapport aboy. Ezemo frappe ye. La justice élève une nation. Tika justice sa moussa anaye. Zonga nanzela. Mama zongi nanzela mbang.
Ana zoe bisabino mama zo sala musala. Auti ba Congo. Auti ba Congo azo sala musala. Auti ba Congo azo sala musala. Yo mutovani na distraction, ovani na distraction. Tolongo la distraction. Fati beton azanabiso. Et puis à côté kabisote. Ba société ezoya. Ba oyo nyonso ba côté libiso na mboka. Ba kobi ma vivate. Na yebi sakabino a chaque temps. Na yebi sakabino a chaque temps. Kebiso nyonso ba congolais, o ba libanda ya mboka, bobo ngama. Nda. Na yebi mwana mboka Cédric Asuki. Na presi mbote na ba oyo nyonso balandi mwana mboka. Le président Cédric na niveau ya expression 26 na fingi mutute kotinde la ngape ba criminel na ote o ba mbwana yo bo banda kolanda ka Cédric partout azali na boyi na zolo bele la mboka soki oza mafie oyebi ke ozwi poste ya responsabilité po souteni mboka o sunga mboka o lingi ko sunga mboka te yango nde na o denoncer ou soit démissionner soit zonga mboka na bino. Toebani, mwana mboka Cédric Asuki. Bao nyoso balandie, na pesi bino mbote, na ana kanda, pwa bako mipe kobo mabisu. Emission esini. Nimewa nanga plus 243-87. Plus 243-81-77-41. 486. Plus 243-81-77-41. 77 41 486 tellement ezala ki mwanje te pe motinda mite kasi elongi na ye moko ne ekita ki po na kobiki samboka Congo nzambe alola nzambe bakoko abatela moko na moko plasi azwami jeudi et je vous remercie.